Bonjour, bonsoir, bon après-midi, ça dépend à la heure à laquelle vous êtes en train de nous regarder partout dans le monde entier à travers votre chaîne Winner Info TV avec ces très belles émissions qui est présentée par votre humble serviteur Vini Mbouya, coaché, en train de nous suivre partout là où vous êtes. Je dis encore un grand merci à la patronne, elle c'est Nadège Nzeza, hein, Nadège Nzeza, maman Mouté, maman Lamou, maman Boboto. C'est-à-dire, moi Simon ceux qui a lobby à Kokisara Malobanaye, donc 100% qu'à nos phrases correctes, Nadège Nzeza, la patronne. Un grand merci aussi à la personne qui est derrière la caméra, lui c'est Benny Sono en tout cas. Merci aussi à vous Benny, merci aussi à mon manager le plus célèbre. Donc voilà, c'est grâce à mon manager, les autres Boussilé. Un grand merci aussi à mon champion parce que moi j'ai un champion qui est derrière moi, lui s'appelle RG Mbonda, je sais tout le monde. Donc, les enfants d'abord on n'a pas l'été dans ça, les forts. Dans le cas où il y a Bisso, Pasteur John, parce qu'avec Pasteur John, bande rebelle, bazora moi conscience, bande rebelle, bazora moi savoir. Parce que mingi barala moi savoir, même avec Pasteur John Toli a pété, zarango pété, mbongo te mais a pété. Tobetarama solo, na 4e émission, to fungolama solo, tozo fungolama solo, lelo na Pasteur John avec Vini Mbouya. Donc, il est déjà à côté de moi. Lui, c'est Pasteur John qui est là. Béni, n'a peut-être pas permettre n'a pas ça Pasteur John Mbote. Bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère. Na Mbote na fungola belé. Quelle est la nyonso ndeko na ngatika na santé. Ceux qui ont la santé bozo coopérer bien. Na peut ce conseil quelque soit ba chola yo ba sika. Vous êtes toujours sains sauf. Liboso batunion se pile pour une santé boyokana malam. Mais ceux qui ont la santé boyokana te quelque soit nyo se bakopia na mukili. Baroka malher batwazo kama ke bomengo ko umisa enzo kande una santé bo coopérative santé trairi yo. Et belle bakenda cimetière basima matama bomengo ezalaka nanga mena longo mukili ndenge nini po ba coopérer na santé malamu te. A négliger ka avant mona ka epamba po bomengo pesa ki en confiance. Or santé de luka e pressé. Avant la mukatongo kita talaka na nko examen de conscience tout na banda mututi makolo ndeni bino tout auto za vrai quelque chose zanga ticket santa ko même makolo même 6 km oko li ate 2 jours santé na mise batoro section ko seka makasi ndrim tatonda ki na po quoi nzo ande au lieu te loka santé azazo bomba yo umela na santé ndeko oui mais la santé ndeko bino tibotiko ka Pasteur John et le bino ngoye mo na mbote ya fungola ka ebele. Pasteur John, parlons un peu de l'actualité. Confinement. Il y a un confinement vivre un homme Pasteur John. Parce que le confinement est calé, c'est belé. Confinement est zongue, kaboli ba mabala, confinement est mambo belé. Au moins confinement eza eloko to sengati tala. Est-ce que lupango yo sa locataire ato sependenge tata lupango atonga ndoko kitoko sepela ndoko côté la wana. So moni tata lupango bande buka mira tonga ndenge mususu ko pese conseil te que ça lupango na hote. Alors toye na mukili to za ba passager makamto zo comme la biso ndima o sibir sala to échapper et comme la hote po mukili za yo na ngate. Na koza na titre lokumu ba yebinga na ko kache mukili partout que so ba moninga muta o abangisa ka yeso ka sakana ko cha mukili kaka pa bomisi biso. Mais nazane ya ndro recommander mo etele mate po na le ka budget. Na habité so zo comprendre stratégie. Donc makamusu foye barake toye ko kuta quelque soit sengo nanga mayele bozoba. Auto kuti pesa ngo respect. Ma ben na biso tonto changer ba donner ko mukili ndenga chela mukili po excès de komona bisengo mukili na sengo to lingawa tonto changer ngo forme comme si nzamba saka mukili na défaut. On a biso vrai. On remarque que mukili perturba, seria kala makameza okende normal. Lelo era hiver ezaka manka. Moya muke ebele. Mbula boy e baby, era boy e perturbé. Na tso so comprendre. O le kawa ba dégâts, o climat e komaki boy. Mindela batongi poto na lat po eloko basali na lat ezana erreur te mais kene ba chapeau so di ezo dinda to kancho ka neto bangama njo to bi ke po dinda fo zana bangaba ba malweka bangama njo ba commune moko reculer mais comment na poto eska batongi na lat poto zoko tamdela simbili tama ngam tuna tonga building poto koti na ndaku ndenge nini chemin nzambe ko kota raté corona ndenge ye ezala ba créer to te eza maladie yo ekuti biso ngesto ko kimela wapi. Le quoi te résister to za o ba kufi te moyen je repère sa biso mais la rebattre la mamala mon poto keba danger comme la bisoté si ko période de to za peka corona ngo pe ba kangi ete qui se peut monani te oya biki za chance to zo bunda mna na rotato na so ke simbi le loyo difficulté koti makasi ko la corona ba permettre ba tu ba bima me ba tambo neke ekenge ko tambo ngo ekenge siko corona za wapi
ngana toza wa 0 mètre est-ce que biki ngana za nango toyo e bani te me confiance eza makasi au moins na tout pesa nzambe confiance na regretter ndenge bakanga nyonso titamo rekoti tina église église bakoko kanga ngo oui pour nous permettre batu babela te mais église za privilège ya kopesa couronne kende sans bon kotakisi na je soma kama mike tala batu akala baleka ba konzimo ba na dictature makasi ko leka lelo comment makama nzambe batosaka ngombango ko leka lelo facilité koti mais tozo pesa makama nzambe valeur ti lelo ba comment se placer moni erreur makama nzambe ata muta prière ta zo bela ko belela ngombango pas que de chola or habité que mutona bengama na nzambe pourquoi yo zana ba paquet mbonge bele nzamba pona que te maponika ki zengo yo akesa la erreur bo moni bo choli comme si yo zanga masum ça ça comprendre makama na oloba est-ce que ceux qui nzamba bengi tozo ke na musano sala erreur ndabo ki libela po batu ba choli yo nani toboka ka misu samso misu nzambe esuka na 4-4 po misu samso toboka et comme ka tisuka na zo pesa conseil na ba oyo boye mukili bo se ba place ko kendete malgré tu promesse to kufa faut pas expliquer rabino bien que ça na denzela danger za liboso conseil na pia yo ko sepela na mukilo betela ngoto le tepo yo moka ko sanza yo nanga to yaba tu te beta tolo mais age zo pousse non mato kita to ki final championnat ni ko maka na finalité po ba bandela maka mususu championnat mukili na yaka na zaka na 4 ans wana 4 minutes à match ba 35 minutes tant ko sika ba 30 ans 35 ans mi-temps deuxième mi-temps ngo to mne ba 40 zolanda likolo ti ba quelque c'est que deuxième mi-temps match que no aussi là o kimela wapi ato bombisu ka pembe na yombo mwindi mateme ko dessiner ato kati mandefo kanini mateme ko te tuka a Jésus kende o mato kita pauvre roi nani to koma na suka vie ke ba to kozonga pa retour a kolom kilo a chaka yonanga o chaka etembe na masolo po mona to kan chaka mukilo yelo kwa bombi maintenant je bisa après la mort ko la nande to otaka na cercle to fandi nyete makambe bata misima ko fanda kimia wana o koyeba. Voilà, un grand merci aussi à vous, Pasteur John. Merci à vous, mon champion. Donc, le grand boxeur, lui, c'est Exocet Temuna RG. Un grand merci aussi à la patrona, Nadège Nzeza. Donc, voilà, on est venu à la complicité avec Béni Sono. Le loto sur la moi, Moukena, Pasteur John. Donc, Pasteur John, tu es volé, moi, Mouké. Il y a pas mal de gens au Lelo Baloukaraba, Baye, Bassi, réellement, aux Alara Pasteur. Il y a solo où tu fais, je sais pas, c'est la comédie ou comment, ou au théâtre, le banzambe ya solo. Mais ngana okama yo eko luka nini pa nanga oyeli nini oyebi nga na qualité nini oyeli nini est-ce que nandeke ndo luko pa na bino parce que landinga pa na problème nini yo ndo pesa réponse ko batino oyeli peto la sabatu auto soloba yo net mi tuna question yo ndo yetuna yo moko yo po elinga nini na lando pa na bino na benga yo oyeli nga na position nini yo ndo pesa réponse mo expliquer bango. Est-ce que on est vraiment la biso ngala roye boza le vrai pasteur ou pas? Parce que bango baza bato bazora tant landa biso. Tant msuna nzela la ba rondi maté mais le vrai vérité mtori bisanga le vrai vérité ezara yo moko. Ça dit soro meka ko éclaircir biso na bato bota la biso lelo base un peu na confirmation. Pasteur John oza pasteur à l'église nini et puis oza catholique muta catholique oza muta ya comment je peux dire ya religieux je sais pas. Te wana yo na bango botunana ngana bika ko loba message. Na ebi nini feza simate. Oya koyoka tame masang oya yo kinga comprendre ko ta ko chelanga pour naturel yo ko cha donc ça la laisse ko mo kikuta ya cha bat aya bandima ite bongo ndimelanga koma yo kanga ningo yo kila ko to ko kanisa nde parce ko chelanga vraiment ça la laisse na yo na bango bisa bango ki boza la laisse bolanda boza la laisse bon chela parce ko cha ko banana yo na bango botunana eza nini pesa nini na yela nini peto to yela nini alobaka nini to eza nini. Donc, nous avons tunana. Garanti wana base. Donc voilà, Pasteur John. L'inspiration on habite aux rappels temps préparer maté na yo batoli opé sarabatozu peut tendre ba pasteur tout le monde aura afin na parler abandi préparer méditation na yé ndenge ni na opté à battre église je sais pas avec toi ça se passe aussi comme ça. Bon moni kolo eloko ata apesi ordre na likambu soki aye bakangela ke pensela pa pesa ki ordre ke basimba te poye moko ye na te soko comprendre kole eloko ata pesi ordre era ko ya alinga baby sa linga zongsi azaka na ler na ye kolo biloko soko bombe bi ko le na poko ata ki er moko tuno monika na 12h mageti moko zaki décision ki na oliango na poko tango ye na 12h moni ndenge zano bio toka ba perfection na nani très bien soko comprendre nga très bien mateya ezandenge eyelela soko za vrai comprendre na tchaka mutu singa na kingote na speaker batu makam ndenge za clair bo miyeba et puis tina te ya bino na zana posa bo bongo la mitema te pona lola bo changa kaka na je so clair
donc naza facile à expliquer bino ndenge ça so boko mebele talaka fête ya mokonzi so bato leki mingi misini bakowelela donc nayebisaka bien na kodi ko pesi mokolo mokili kuta ya te bato bakomprena te bapotre na bakomolande na pembeni mais maître makambo expliquer kuna elobi nini na bai nini bokonzi ya likolo eyela bango te mais eyela bino donc ya kodecortikele bango mena libanda aveugle bango mateya eza ndenge wana soko comprendre ngo ya na ta soko comprendre te tikala yango moni kolo mokitanga ya babina za na Belzebul aza ya nzambe te bato bayina kolo mokili bato bazaka pembeni na ye batalibanda bazaka na rien à voir po bazali koyoka bazo comprendre makambo eza danger quand ndenge eza makambo ba pharisien eza petit lelo eloko asikiro bakisama na mokili te awo to tikaka na era Adam na Eva te zaka na ndenge ki hébreu yango ebonga mekomi A B C soko juki chinois o tiango pa na dade omona ke zaka ati na z mais ndenge ki chinois potito le ba traduction simba kasi to na langi moko na te so comprendre mais na obeto ka conseil ke ko bima sumba na ngana te ko la X abima na faux pour na Afrique ati na Z X asalaka nini na Congo beta lisolata 6 mois jamais ko tia komba X a moins ko tanga komba président Félix ndaye mais nyo se tikali Luka X ko tia la ewa wapi pona se ke ba ko bima sumba na ngana to bima X na kata pour la Congo zonga na pote ba utiliser mingi na ba X kuna ko to fan ah oui ça manque donc ça comprendre ngo ça n'attend. Voilà, tout a toujours évolué avec Béni. Là, je dis un grand merci à Fondation Aluino. Fondation Aluino, Ezabongo, Kumba Mato, dirigé par la patronne Maman Nadège Nzeza. Donc, Maman Mokwa Mouté Mamalamu, Oyo Atie Mbongo Nae en Japon pour soutenir enfants de la Rio, Tobeng Araba Fazer, Maman Nabiso Bazangela, Bamibali, Tobeng Araba Veuve. Et puis voilà, Moto, tous en difficulté, Oyo Tungisayo, numéro affiché, on a contacté Vinimbuya, Ako Edeyo Pokutanana, Bakonzia Fondation Aluino. Donc Fondation Aluino Eza Wana Ponabino. Donc là je dis un grand merci à Joël Mambongo, Joël Mambongo qui est en train de nous regarder place au Jésué. Et pourquoi pas de dire aussi un grand merci à Tonton Hardy Dia Ngangu, Tonton Hardy Dia Ngangu Mobali à Maman Frida depuis Issa. Donc voilà, pasteur John Toza qui évolué. Et tant que pasteur, et tant que Mossali Nankolo. Tout est collé quand on a qui ah oh moninga na bino moko pasteur bimagina serment église et tout église moko songolo pakala tout que mon appelle sous moninga na bino sous pasteur abimili sous na maman moko boye ba vidéo tamboli ba lobi mabolongo ya yete lelo to so la boye aza na prison pourquoi kabino ba pasteur tiens hier za pe akufitin yeguto kolanda micro pa na yo c'est interview bien azala mieux placé. Il faut expliquer au Kana Yekinga. Qui pasteur Moussouana Liboso, mais pourquoi Gabino va passer? Binde que Makambo est talingate na kipakate, ça vous comprenez bien. Nazara na pona robeta lisola mutute na kana na danger te. Nga na za tolia pete pona muto mukilo azotal. Nga pa na jijara masumu te. Robeta maliba ku pamba kubisa na pana ngozo zela oyo ko zela tanto na pesi yote. Na lo ba makambo eza clair que muto mukilitike a s'exprimer. Toya mukili na kakate po yote muto cha mutu ba cha mutu ko chate. Nzambe nda cha biso nyonso. Ba mama babota biso pona formalité ka kofungola makolo babota biso menza menda cha biso toya c'est lo kanana nde ba mama pe ba yela so mama beta to kaza mukolo nanga bongo mama bota mama ko baza mukolo ndenge ni bongo mama bota ka mama pe sa bikenga pe babota na mama nanga seke biso to aka bana na mona ka so to tanga ananyo Abraham na to suka ka wana to ba ko tanga Adam nefa bango ba vanda kikoko avant po ba yaka sababi mande to pesa bango na to so comprendre na vie ngana kotika jamais ko critiquer ka muto azo respirer. Na biso clair cause la champion retombe makamba batu na mutu tene tisana mapobele laka quel que soit erreur ponga na parfaité nana ba dégâts musu na selection na betre piquer crise donc na biso makamba mutu musu ko elaka ngango te to lukande to créer solution eza wapi ko bima mo santu te na TV po ba mona ko za malamu nzo ko za makambo bata makutu batela ko ba action musa piquer mutu mabe yeyo faut faire attention conseil na pesa yo au moins ni ba branche c'est belé to lukande ko créer ningi so comme la basala nzambe na mabe zo trapaka ba onde trouver tele so tiens côté na bango bazo meka mingi poste atazo che bango mislo ko bazana makambo ko défendre bokonza nzambe faut bakuta na bitumbe belé siko bazala nde kenge ko kota na ba piège té bazala ma mir donc ba mi pika po de na challenge match bandel ba premier mi-temps ça différent et puis on remarque que match so bano na ba poule ezaka na kakate so comme na demi-finale et comme à yombe au polo longwe nde so ipozo pousser na nzambe tentation pe mataka yo moins to ça na calcul ya vini ba côté tout. Et là, quoi, c'est qu'il y a terre, à part autre monde na muki. Ko linga nzambe za promesse pour tout ce total to moni tout. Yene mokeli na biso. Mais comme il compte na projet alors la vente ceux qui mukilo ko kino change ko luka lipe bima te nde ba dégâts. Te ba tout frais. Na ko ndi nzambe sa ko luka na ko péché. Na ko comme moyibe escroc bistefa de fana ko futa te ba kainga fo mutu.
tika nga nasala kope kobetisa bino mabaku bochola mais soki nakei na poko nazenga te na 1000 francs nakolia te biloko ya salite mais koti na libumu na dépendre na bato te. C'est ça challenge akwata soki oyebi mokili komona base koyela kozala champion kobeta tolo te mpo momibi botonda na bafélise nde nzambe ayebi yo okomi mosantu te. Vi talaka mosika oyo napesa conseil omoni nga nakozala jamais arbitre ya kopesaka bato faute mpo nazoloba makambo bato bazondimba bapesi nga raison jamais. Nayebi difficulté moto akutana yango te mpo koya na mbeba nayebi tentation nini batiele te mpo kende koya na pasi koya na famille pauvre moto asenga yango te so batuni to mpona nde toyaka mokili motu to aponaka famille riche mais nde tokutana basurprise tobimile na kofunda pa ya nani na koexplike nani ka ya pasi na ngai yokelanga mawa nga moko kolonga fo nazwanga moka charge napesaka nzambe merci mpo nakola nazalaka nayebaka te mama akolisanga nakomona jako yebaki naza moto a partir ba 19 à 18 ans nde na sentiri ke te nga mona kolukelanga moko nga nde omoni banda nakoma kolonga nga moko natiaka sumisu pembeni te keba na vi napesa conseil même na baeglise sambela nzambe selo motema ndenge eza kolandaka loyengi akosambela nzambe te mpo na priaki na français na anglais nalanda mabonde na ye mpo eglise apase naza na nguya ye nde akopikisanga mingi te okokende eglise mandala lezanga tino ndimika motema no nzambe aza mpe omoni miracle mpe miracle ekosantana te kosambela lelo na ntongo ozwi moto moto aza na catégorie ya challenge vie eyela ye soki oza nzete elanga okomi na mbula okorenye te fo ozala pense si ti elangi ekoya nde omoni nga ozala leki obongi avant yango eloko eza te mission kaka nakokisa baprojet nzambe atyanga nasepelisa bato atie pembeni na nga soki mwasi na mobali na bafamille wana base bazanga mbongo balela nzala batambola na kosengasenga bacholoma partout mais bakoma banona nsenga koma koko koma bino bato bozobomba moto oyo asengaka bino bokufi avant ye bilela anuni so moni calcule ndo comprendre ke keba nazosala erreur kocholaka bato kobetaka tolo na vie te loko ozwi privilège ya kozonde mona bato bazanga loko atina te longwa na masolo wana conseil napesi yo bomengo moko te kokatisa frontière kokufa okende olakisa banjiki ozalaka partout tala mbongo yango ebongo corrompre bango bakotolola ya cobo ezalaka te awa eza kwata soki napesa confiance te koma na kolinga nzambe amonanaka te yo moto mokili piaka nacolaka nayebi yo te tokutana te soki namoni ozanga koseka oleka na coupe na coli olala nzala na mwasi nga namoni yango fete mais koma na okende eglise nazoprie nakumisa nzambe me moto nayebi tokokana bilongi napimelaka to nacolaka ye nde berere boza nango ebele batei bino mabe napesa conseil keba vi kokoma mpaka ezalaka pete na miso nzela kolekela yaya ena période moko nzoko bongi libela mpo kutana baavantage liko elandi yo okama ere moko be mama na chimie toyondima teke okanga yo mpe okamomela masanga toyebi vie kindumba totya mbongo na banki mais vie compliqué yo ese kolobaka eza lisuma jamais faux poule boko so obimi na ka job ayebi te kuna bakoteli rando babebisele bamakambo est ce que motema noko tikaka tout 2 ans na nzambe na mwasi olingi nde bamomi mingi lelo mpe basali berere kobeya mibalo bazalaka na bango mpo azwama faillite akima alandi mobali azopresente mikolo mpo na bakare na mbongo or mibali bolandi na bakare na mbongo tuna te kazalaka na mbongo na kameme mabala te mpo na nini ese ntango ozokende keba linga mobali obandi na souffrance ube wa linga biso technique de guerre petit na nga nazwaka mpe nazangaka mesa na moto bolingana na ye ntango okoma titulaire apose makambo ekochange kobeta tolo na bomenga mobali koleka ta famille na ye na banda na ye na pasi ti tobongi ngani na mwasi malamu mais basi ya lelo mwana bango kitoko bazotula bakotela mfutema na masque de vieillesse non baza pressé balingi bazwa coupe sa baleka na championnat nazobona makambo par amour bokende église na station nzambe aza pari futi te ke oke obeti ozosala na poko résultat soko ngini tokumisa ye malamu te landa nzambe na profike na ye mpo na kota lola soko oza na courage ya koluka kende soki mpo ozangi ekonzo komata te ozala kwa moto amatela velo ezanga chaîne ato pedale mayo kende eza te vi fo yeba technique de guerre age na age epesaka conscience ya kozonga motu soki bina baje ba 35 40 keba age pusani vie amaseke esili tokomi na demi finale avio pololo olongwe na bonga te me moke nazozwa na bomba mpo na famille na mwasi na nga bamonaka tata malamu yeyo yo okotaka na buzoba ya 45 on dirait mwana 20 ans nazobana bavérité tala bato bakritikaka pays kende okuta bana babar so bazwi mbongo babosanaka pays eza pasi soki aza na yaya na poto atindele mbongo atie na poche abosaniki aza banda kopa acrée mbongo emata mpo abomba mwasi na bana rien komo oza na vie ya pasi oza na frigo na ndako na congélateur te batindelo mbongo na poto ye soki 100 200 alotindi mwasi akende osomba mikila na mabumu 4 nzungu na moto ndiro anniversaire ya mwana oza na frigo kobomba biloko elala te balokuma ezanga motu na makolo tozokwayaka na ngwa ntango oyinda liboko na matamo ndire mpe esali emanka gouvernement okoyeba voilà okoyeba
Pasteur John, moi aussi je profite de l'occasion de dire un grand merci à notre papa Texas Temuna et pourquoi pas à Kovo Matunga. Donc je dis un grand merci à Serge Voyant Moulambu, donc un grand merci à Fulgence Moussadila et pourquoi pas à Roméo Moussadila. C'est de la part de mon champion, donc exaucé RJ Temuna. Donc voilà, Pasteur John, tu évolues tant que leader d'opinion. Il y a 2 jours, ceux qui jouent au les gars va marcher trop pour Namboka. Ça va pas, bah se retrouver te, misala ezate, banda kudona zepsage, bah tchela ibiso classe au félé, mais netskara donc. Et tant que leader d'opinion. Au moni, et c'est le monde où on a résoudre problème à ban et belé n'angonga morote posi mbonga foufou. Faut se la dispatching, il y a beaucoup d'électricité. Ce que ça n'a ban et belé au moni que je simbate, j'aurai mis soutenir bango congé. Pas qu'il ne peut pas t'attendre si maman qui va simbelo bango. Non, pas ce conseil. Et puis ndako bana batonda raté ko pesa bon bikila makasi te bakota ka 17h bo fanda monta babela kwa shoko na sa respect pale za kokoni sabana ndenga yungana ndako mokate batika bana bakota l'air balingi tikaka fungola likolo muto ba ke bachaka fungola awa obo akota suka ndaka nyinda ndako puis na jebsa yo ndako mokate le kama makasi so baleki bakoma ko luka viko le ka bayaya ya mwa simba su le ki fimbu ezate. Pour ceux qui m'ont fait mon carte tipo comme on dit qu'il y a bien que na carte tant que ça beaucoup tipo là le octobre côté na moi musuni na ndako akoti suka kainda kuna suka pour pas faire te okanga solo na se panza na ndako kota katina sa pongi même ya simbe ko finda solo musuni tango funga ko siko suba moyo na fufa ko beto film petit na ngoboro na sepera nango jango wapi akomi lokoso ya ba corrompe na leki o mboka kwato oso so leki mai na buto kwa boy mais leki na ogoyeba sakana mokati tala o mboka moko championnat tala mboka mobimba na mbwana bino bokola na ye amoni locataire akota sali 2 semaines akoma pesa confiance na locataire ko leka bino bakolo na ye po locataire soka la tikele miku azo sentir que moi mutu malamu ye mbwa pena sa mutaso bango ifaka bandana nga depuis kala o mais bino bakolo ndio so tereka ngama yo na ye ba yo kalo o mekanga yao zela kuna gangila bena poka wuwu yo sakana mbozo démissionner ba kolo na e ozo benga mikio so mta hotela kaija oy na selo mutu to fana wa ta mukolo ya lipa rien na mikolo ba so sa peto mina ka miku wa nyo na ofie bo indicité ya mabe na selo mutu oka lungwa yo na peso ba shema meta locataire ke na pompe mbala ndia zonga ba boko mokam mbo abeli mutu bendenge ni comment na locataire ba ko ba pira timbeli ke mutalinga na lupango yo yeyo ona peso ba shema tala technique de guerre qui ça pente côté partout zonga na vie longola makambo à gauche droite tika politique na munoko talango 2% 98 qui peut musala na yo nazo bano par amour mutako kitata bongisela oyo yo nde kolo yo zo conscience ya yo longo na loenge oyo ndongo zala kala soko zima mbongo ambiance tala batu mi basala ambiance o azane kotseli ya malonga ndalongo ka ba mieti pa kendo se ko sepela mabe na yo okende cop mokate o soufi na nzala soko bimisika ma $50 ba obosani banyonga ko futa na quartier obosani ko tia mwasi à l'aise mbala moko bino ndake ndo sepela toke ba na ko lia na yo moko tambusaki makolo pour que la mbongo pour que la nzoto na mbongo soke bimisi mbongo oroko tata malewa o lia ta plate à 3000 o mani malewa c'est trop cher ngaka ma musini moko na mukuwa ndebo zala mais pas na remis c'est presata 10 bouteilles ça au kakola champion nana zo détruire nani conseil na zo loba tala so yo kanga na ote ya o vérité mais na zo fungola yo réalité ya mukili ko lingate na suko kufi lo bakiye nzamba salanga mabe à partir na yo okoyi ko bongate mozu ya muke otikinda kuna kimia ba betelo petelo ke ya na biso tayi bana na quartier te mais na kati lo panga saka ya solo pa ya na solution mabe na yo o mitika po banga mukili baninga babonga batanga koleka yo alo mitika loka zoba nazo bana vérité bele basundola fi bango moko asenga kende mi-temps ça va siffler dans l'arbitre basta tale bele na bana ba vérité atali famille aya a côté complexe nga ozwa te yanga nini na senga ko yate bachanga ko cha mon frère na force na place na koki o sekinga merci mais zaka na mukyo bozo chola batu misu ba mona ngo valeur pour pesinga respect on a biso schéma libanda na ko tanga te zo ba bolole mais pas na biso yaya zo bazalaka te yaya touche banga zaka ya eloko eza na bana makambo soko yo kinga famille vie kanga matoi zala lokola baba ta bombe betisima mukongo jamais tourna tal po yo kité soko za biyoka yoka biswana swana
okufa na makambo mosusu likolo bibomba bomba makambo na motema bakoseli ki bamfute yo na kisasa piaka na ba difficulté ba famille mosusu okepa na bango maloba baloba na yo ondimite bana noko bango yo batende babongi bongi kote na bino pante eza babandi kochola mbetu munene oyo alalaka ye moko kuta balukaka ata 10 fois so bolali kaka na ye akomi na ntongo nga nalalaki mabe mbetu ekomi kaka poko osima nzela okende tomona yango oyo na biso verité bango babwaka biloko na fulu bande oye oyo baguti ozolemba ezosimba te ondire tokomi ebele nazomana baverité yana bato miso bafana bandako soko omona bimi na ntongo bazopesaka mboto ezaka wana andimaka na mutu me na kati azomona makambo minene zala ndeko omona makambo epa baninga okoyeba yo torsiona okotorsione okobima boye ezanga mutu na makolo me libanda ozwa lokumu kondo mwana fami nzoka na kati boyi bakosaka mwana anoka tikela baya mabele yeyo te nzondo ozokemba na ofungola baverité soko oyokinga schéma yango na peso technique soko omi na chaki leadership sala tu oluka yo moko bongisa yo napesaka confiance na bato bakenda olanda bamesa wenze na baaja 15 ans oyo bofinga bango bandoki bana moko balisuma bokosela bango bakoka nde bashoka kofinga na bandako wana te mpo bacholama mingi andima kenda olanda na mesa wenze aza na kimia na motema aluka kopi ye moko bachallenger mpe tala bango mpe bakolaka ndenge nini so oyebi nga mano aloba ozonga na temps omema vie petre kwa beba esika na mokili otala agité okasoni te kotambola mpe bamamaleki batatema si tro esengaka fufu yango ti ntango opesaka mokongo basepelaka na yo bacholaka o tro omona te mwana bango so okota na opanga akimaka yo yokosaka linganga te mpo batongaka ya yokaka kemo oyo yaya mabe soko oyebi schéma te nayebi so bavrai ndeko so oyokinga base correct kocholaka yo moko te zanga nyonso tika na dignité oyo na terre nzambe akotiki te mpo age okomi nango ti oza ayebi yo mabe na yo ozwaka vi na conscience te soki nzala ebeto nde bandi baprojet ndire moto asolo soki ozima ne fiske bandi kokoka or ozotala oyebi te eza pante tala nsima mokongo bana basere baboti baotelo noko okosuka wapi yo numéro 9 andenge nini yoko nti poza vrai numéro 9 ozaka na match ya stade même na terrain quartier so bazingi terrain ekomi ka 9 so oye makambo na oloba okozonga tala longola complexe kota na terrain age eponaka te zanga nyonso tikela mwasi affection na bana basentiri ke tokufela mobali azalaki piakere me alingaki biso mpo akokaki charge na biso namona mpe mobali ya moto mbongo ntango akufi famille baoregrete moto asungaka biso akeme kolo mobali abike akende mpona mpe na pema azalaka na mbongo memaka mabe alakisi ye bambanda mosusu na quartier okondima te malatisaki alliance me basi asobima bango soko otali akopike crise loko aza na mbongo mema mona bafoti na ye eza te bafo mabala bobanga biloko na moto mpona solo nzoko bato baliaka baka mosuni makasi nete so comprendre longwa na technique de guerre à cholo frère zala na motema kimia kende malem oyo etangama tike sala furumi abima moke na zamba ya teke bacontacte te na place ya banyama mingi bakanisa lokwa nzoko aleki monene na balio nde babotola lokumu nyonso ya zamba na valeur non furumi mpe aza na zamba baka na quartier na bango mpe so babike balio balalaka wana te balalaka te lio akokota bafurumi bamatele mpe kote ofonaki po baswinga mingi me nde koloza me quartier na makota faut yeba schéma ozodonda na coin nini pour payer mon valeur. Voilà, merci Pasteur John Melamwamai. Donc moi je dis aussi, je dis toujours un grand merci à Fondation Aluino. Fondation Aluino. Oeza bongo ko kambama epa ya mama moko mutema malamu, mama Nadège Nzeza, hein, mama Nadège Nzeza. Merci pour na ba initiative, merci pour na ba idée malamu, merci pour na nengo zumbongo na yo au disposer pour na ba enfant de la rue, pour na kosunga ba o tout bazana ba difficulté. Donc yom tozo talanga atoza na fin fond, ozana kisenso, ozana bakongo partout ezuyo. Numéro na biso ezawana contacter Vinimbuya na kosala effort ya kosola na bakonzi ya Fondation Aluino to ya komona yo et puis te porter quelque chose et pas inayo. Donc un grand merci maman Nadège Nzeza Nzambe a pambola o pe abatela yo na bande ko tu bazana kati ya Fondation Aluino. Pasteur John marié na moi ici kotana kutu na feruya na ndima pona boma o train na kati te so na biso 1 o muke 10 o baleke bele o comprendre lo bawana kibaka ke koyeba neza kwa mafuta kopakola mafuta kopakola so tikeli muke bapakola suna makolo te tikala ka elongi na makolo ba ineni te me bakola linde manka po elongi atana lati chapeau bomona me atana pakoli te na bomine elamba na pota na kati bokoyeba ndenge elambe ebombi keba lokumu tikala kwa mafuta kopakola kolinga te so so le bosa batu omitandaka famille mobimba nyoso polele oyebi kite to solo la zana mususu ora sepela zoka mabe alinga ke bebelanga po mutema nezo kimia mususu pende tolo baba zo finga nga bifinga
Mais par rapport à quoi? On a ça la raison à pêcher pour koka kosala te. Salo bengamela. Toye na terre biso tu ba vares pour na poste yele là. Mabe na yo ya na terre koma yenga kolanda ba le partout mais malingundu apema. Ce que ça ngana na nga défenseur na benga na takité. Musa nga ko de o dégager. So éviter. Biso toye ba porteur na vie. Ça qui kiti na libongo na memi. Cholanga mena comme ça na ndako bokendo teka batu bale ba ya santé. So ya ministre numéro 9. Zala président pour comment na marqueur pays mambaba qui mu continuer yewana. Biso tena biso ba mungamba bimema mema. Porteur arabis. So moninga na landi kombi okimisa téléphone ngai na ali téléphone té. Na ali ki funde za likolo ya ndunda. So na tena mutu na memi pesi moto ko makate boko cholanga. Maintenant on commence à faire 500 babi merci na contribuer na pays. Chacun fait son rôle. Et tout ça se comprend. Question mon kaka ndeko mo yebsenga bino soko solana pasteur John le rôle ya za mosali ya Nzambe. Est-ce que ça na verset moko oya sepelera mingi ko prêcher to ko partager na ba peuple de Dieu surtout balanda rabi sur na verset moko oya sepelisa ko pe mo. Verset numéro 1 ko banga Bible tendele ka munene. To sanzambe na vérité akosala na osoza patience. Mabe na yo olinga ba verset po bangisa batu mena vérité tambola na nzambe nenga senga te. Batu nyonso pembeni ba pesa o raison comme si ndongo prière na butu ba prière minene ba mosala nzambe ye serwa ça ser malam. Nzoka ndena simu makambo zo sala na somo. Mabe na yo pesa ba monyo na photo bimisa ba verset po bareba bango. Ke bana muto ba verset. Tamane na muto zo to sanzambe na vérité. Ata bo choli so kasaka na vérité na mutema to sinza nzamba lingi. Lelo lobité bo pesa raison. Nde yango verset nanga. To komi pratiquement na suka émission na pasteur John un petit mot na peuple de Dieu autour bolanda yo na batutu balinga pasteur John. Te na lela bino tu for bo s'abonner na chaîne na biso massivement. Winner Info TV. Winner Info TV. Vraiment bo s'abonner massivement. Numéro nanga ti boyebi 084 75 18 112. Na lela bino tu for to le pete base et puis na pesina nu mbote na imoko e kambu pundu umela yo pena ba geste na yo base. Sans oublier chérie nanga Blandine, gros bisous chérie place aux Aoumela. Na pesi mbote na William Manona papa na 14 gosses. Na pesi mbote na Victoire Deborah Manona. Sans oublier Régis le cerveau, Patrick la Villonnière. Na pesi mususu Sarah Amani. Sarah Amani so betka na page Facebook. Sarah Amani rokoto au moins ba biloko azo sala mikolo ya GT. Ba perruque, ba mèche donc tout. So betka na WhatsApp ezaka 40 36 06 37 65. Ce que coach on appelle base. Vraiment na job sabino ndeko nanga vini o boyebi to zala na pe apart. Cameraman na biso Beni na ba pire to zala o penda base na chaîne na biso ya Winner Info TV bo s'abonner taka batola peta boy. Wapi. Rôle nanga boyebi rôle à 0. 0 ba contaka ete mazashi chiffre. Mais si on a un bon, on a fait 0, c'est pas comme un partenaire pour un bon chiffre, un bon, on est comme un kilo. Est-ce que vous avez 1, bah, puis vous avez dit 9, il faut 900 000, vous avez dit 0. Mais si vous avez dit 0, c'est pas Azangati, 0. Nazana rien, mais si on a un bon, on a fait un chiffre kilo. Si on a un rôle à l'ipapa, Alinga Marana Pia, on a un projet, si on a un bon, on a un l'ipapa. So moi li papa landi lokolo na fait disaka lokolo ya na pota. Vraiment nzamba pambura na lela bino na ebiti na loba merci à tout. Maman wana la patronne maman Nadège Nzeza. Kolo fondation Aluino. Oya cheba mbongo ne pona kosunga bana wana ya balabala ba mero ba kufela mibali et tout et tout. Est-ce que moi conseil moko ko lancer pa na ye maman Nadège Nzeza? Te conseil na oyeba nini za projet mutema ndenge tindi ye. Ndeko so ozo sala malamu to betela ika maboko. Nana ndenge okota na ba projet na bete maboko te po on tient moko na fungolo vrai mutu a mutu conseil na pesi yo ke bana confiance ngame me lilingi nanga na za na confiance te mais za nga po na moi to koza na me tant to koma na pio neti boy elili azata ke fo aketonga nga wapi ke ba nga na confiance te nete ça comprendre mais na linga ba tunyos nzamba pambola penza merci. Voilà, merci Pasteur John Nzamba Pambolayo.
Merci aussi à tous nos fidèles abonnés qui étaient scotchés et puis branchés, en train de nous regarder partout là où vous êtes. Ça dépend aussi à la heure à laquelle vous êtes en train de nous regarder à travers votre chaîne Winner Info TV avec cette très belle émission qui était présentée par votre humble serviteur Vini Mbouya, l'inspiré des Dende Karanaïb Sarabino. Donc voilà, je dis un grand merci à toute l'équipe technique qui était là avec moi et pourquoi pas de dire un grand merci à la personne qui est derrière la caméra. Lui, c'est Benny Sono. Un grand merci aussi à Deo, donc au Balobi. Merci à toute l'équipe technique de Winner Info TV. Merci aussi à la patronne Mama Nadège Nzeza. Merci à la fondation Aluino. Donc restez toujours branchés puisque coaché, vous ne serez jamais dessus parce que Vini Mbouya est là. Ça dit de s'abonner massivement. Hein? Continuez à pirater, parce que Winner Info TV c'est une chaîne pas comme les autres. Donc voilà, on est là. Nzambe Apambolabino. On se retrouve à la prochaine numéro, toujours avec Vini Mbouya. Bye bye.